L'hôpital a monné à Bané à l'Ipuna. Pédiatrie de Kalimbelim. Si maïa n'teke n'teke. Bino goya pamba ya gossi disa. Gentilien sa sali yango. Sugo tuna webin teke n'teke yali anani. Ya maman Ida. Ali sénatrice. Ali na bureau ya sénat. C'est pas possible. O ali mwasi ya memas matuku. O ala kantoma ya makamote misa ministre du travail. Nde kolo. En tant que député Mike Mukebayi, au point de moi constant innocent depuis moi n'emboka gentil au bilasu azu au conseiller pour Kamba ville province de Kinshasa. Hello comment ko ya malonga te? Naoki bien te? Hello ko ya malonga ata mon côté. Oh. Oh bana kisa baba kama papa. Ma papa na ma papa. Ma papa. Depuis moi n'emboka gentil au Banzela. Banzela. Nzela nyoso akotonga te lelo nzela moko keli boso ya te. Elengesa ya ko telema 6 km yoka motuya 24 millions de dollars tel le ici la te kikui to e bandi na deuxième porte ya fikine ko banda kaka yango wana pe nzela pe ko telema kaka wana mombele bafungola be ko fungola ba ye balobi to ko banda bakenda libela avenue de la paix a ko betela tolo so ke yo tie mabaya otali mabayo babengaka na lokota li français. Panneau d'affichage des travaux, bah, comme financement trésor public. Et il y a été monté à ça, il y a le gouvernement central. Il y a le lobby qui a été le lobby, il y a été mis dans la Kisata. Il y a été mis dans la Kisata. Mais quand même, il y a eu l'éclairage. Il y a eu l'éclairage entretien. Honorable, il y a eu l'entretien. Il y a eu l'opération de routine. Mais achète quand même Mouinda Moussou. Si Kaelo Gozali a mon tout yabo tout n'angobila, il a combien d'ampoules en stock? Moulanda, Masolo Yamboka, Masolo Yamboka. Masolo Yamboka, émission Nabino Bolinda Kaming, émission Nabino Zaka toujours wana sur terrain pour n'accompagner Sabino. Bactualité Nyoso Yamboka Nabiso, je suis en ville province de Kinshasa, Tokomi Wap. Moi, nous bamba trop. Il y a des pères et des mères, tu as une proposition, il y a d'autres, il y a $500. Est-ce que tu as dit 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 que tu as honorable Mike Mukebayi et tu as dit que tu as dit que tu. Bonjour, honorable. Bonjour. Honorable, tu as dit que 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 tu as dit honorable, qu'est-ce qui se passe? Ma camote. Il y a mon fundingai. Oh. Il y a lingi suna lo baté. Nkoeleke na vanda kinye atikingai kinye. Ah waka na zongeli koloba ye wana pe so akei susu. Kokundola. Kofundo afunda kingai na parquet, de onde to ko soa no awa. Na ngonga ya nzanga na ko kenda na parquet pona kenda ko yano. Honorable Gobila fundio pour nanini parce que le lobby se toyo Gobila je suis en ville province de Kinshasa et belé bazolo ba que province na biso tambola malamu te ngai na sala ki o babengi kuna question orale avec débat ko bengi sa e pona ko tuna e ndenge nini ya okamba ki sasa ki sasa ke na mabe ki sasa kufi tango na sali yango bango ba moni bongo ba ke ko sabe yo moka lokuta o babengi ba capture des camps ba sai ba montage na bango wana ba tiango na WhatsApp et tambo yina. Na Facebook bisika nyonso kota li satengai na solo laki na dieta ya kabine na ye pona kosenga mbongo na longo la question oral wana avec débat basai bon pona kumuma lokumu na ngai pona kota li saté question oral ya avec débat na ngai ya lipo tena twa mbongo na basango nga zaki nango etali saki ngai te bango bato basaki ba capture de kawana kuna na kabine ya gouverneur Jantingo Bila. Na pameli likambo wana na telemeli yango na ebisi bana kisasa ba kongomani te biloko wana ehute pa na yango bila yango ba yango balobi te yali diffamation bake kufunda ngai bongo tango ba fundu yo mais mutu na mususu ezo tuna e ba yisenga na tuna bi mais pourquoi honorable Mike Mukebayi ozaki dernièrement ozaki na ba problème na président Samia Bino na ngodempo
De l'eau, comme je suis dans le chantier Ngobila, pourquoi va député Moussou Souto Mezali Kakayo? Oh, quand je suis dans le chantier, je suis dans le chantier. Je suis dans le chantier. Je suis dans le chantier. Et je suis dans le chantier. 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 Je suis dans le Oh, yo biso tozaye ko pamela banda kala. Lelo oyo tokomi na lingomba ya Union Sacré pote to bunda. To pesa mokonzi ya mboka lifuta o babengi bilan. Bana kisasa ba kongomani ba mona te. Sima ya mokonzi ya mboka na nzela ya Union Sacré mosale salami. Ndenge mosale ko salama. Ne epa ya gouvernement central. Moussala, Ekosa, Mamalamo, Omonite Misola Boulamatari et Mati, Nanzela, IGF Yaringeti. Naoki Baton, Pepe de Baoukoko, Babion Bongo et Mathez, Ali, moi de recouvrement, Ali, moi de recouvrement, et Ali, Mati, Tena, Sanza, recouvrement. Et Bandiko Mata, Banda, Mobu, Moleki, la Sanza Mitano, tel est l'eau. Et Banda qui n'a 300 millions de dollars, de l'eau comme 600 millions, Koleka. Tolingin Dengeko Tambo, la Bongo, Nanzela, Yaringeti. Nanzela sama lukoni. E tambo la pe. Lolenge moko. Nengumba ya kisasa. E tumba nabiso ya ngwana. E tumbeza na motote. Ya hili lukuni ya motote. Toholi elokote. Tolinginde mosala esalima. O alina alimate. Ako tambo la nanzela inyo sakete. Kotia niye pembeni. Kotia batoyo. Baebi kosa mosala. Tobo ngisamboka. Ngana zaki elenge. Nabuta mina mboko yo. Nanyo kwami. Mama nanga ko tsanya mapa monene na moto ko kendo teka. Na tangi kelasi na pasi. Lelo yo na komi mokolo bilenge ba ko nyoko ma mba mosuko leka nga na monaka. Siko na na mwa mongongo so na lobi ata batomi bale ba koko yo kangai. Mongongo ana na kosana ngoni. Na koti yango na bolamu ya bana Kongo. Na koti yango na molamu ya bana kisasa. Ko tembongwa nekota. Na lobate Mosala ba pesa kibiso, mosala ba pesa nga ya motinda yali na tina. Pasi nga yaka, temoko mosu to vanda boe, to simbani yo nga, to simbani ba kongomani, to talye pa eto uti to bi, tala mosala to sali, po na bato ba koya sima na biso. Ataki depite Mike Mukebayi, okwa yibisa biso mwa Constantin no sali depu mwa na mboka, jantilo ngo bila zubu, azubu konzine ya ko kamba vid province de Kinshasa. Eloko moko ya malonga te. Na oki bien te? Eloko ya malonga ata moko te. Oh. O bana kisa babaka mapapa. Mapapa na mapapa. Mapapa. Depuis moi na mboka chantini ngobi. Banzela. Banzela. Nzela nyoso ya kotonga. Tele lo nzela moko keli boso ya te. Elengesa ya kotelema. 6 kilometre. Yoka motuya 24 millions de dollars. Tele lo esila te. Kikwito e bandi na deuxième porte ya Fikine. Kobanda kobanda kaka yango wana pe nzela pe kotele makawa wana. Mombele, bafungola be kofungola. Baye balobi toko banda, bakenda libela. Avenue de la paix, ako bete la tolo. So keyo tie mabaya, otali mabaya o babengaka. Na lokota li franse, panneau d'affichage de travaux. Bako mi financement trésor public. E ali yete moto ako sala yango, yali gouvernement central. Ozui zando lelo eza ya kotelema epa itoko kende to ebite kobuka ya pambo ya koki yango te ba mama na batata koto na koto 35 000 vande lelo ba kokufa nzala ba kota ba nyongo na finka ba ebi ndenge ya kozongisa yango te zando ezali ya kotelema ye wana ye na badanki abite na somi badanki ya sika na kitaki lobi na keko tala epa badanki ya li danki wana esi e guga ah? E gata danki wapi Badan kyo asombi ya kisasa bo peto. Nani asombi ya mo? Ngo bilati. Eza ya asombi ya una mbongo na yeo mbongo na yeo. Mbongo ye ngumba kisasa. Eza ya ko, ya, ye guga na ana bilili ya so lingi na kopesa o ya ngo. Otala biloko ngo bila asombi po na yisa mosa. Biloko yo bako kokai ko buwa ke pa ye uti. Ya kamati ya ye. Alongo li yango langi ya lagi ya tie langi mosusu. Langi wane se longwe. Bisika nyoso ese bimaki loto. E bimi emona ni libanda. Boko yoka ngai mama. Kisasa bopeto. Tale loko mba kome nao kisasa bopeto. Kin bopeto. Moka... Eza programo chef de l'Etat. La sali. Eloko moko. Lokasa moko yalite. Ya aucun texte legal. Lokasa moko te ya mibeko. Oyo esala kisasa bopeto.
et ali na texte legate kasi yokana kene na yo ba yokana biso kine bopeto pas de texte légal pour créer kine bopeto kasi na moto ya kine bopeto ba tie coordonnateur ba nommé na arrêté yango arrêté ngue vendi likwa nini kisasa bopeto ndenge ali bo na commune moko moko ya kisasa na commune nyonso tukumi ba na mine kisasa bopeto ya na mutinda mi moko représentant na sima représentant wana e ali na bato tukumi ba na mitano ba bengi bango ba membre ya brigade bafuta maka na mutinda mi représentant na membre ya brigade wapi mosa basa soko sika bato azomeli e ba bi commune komi solo ba ko longola bugumese yo pesa bugumese mbongo osa mosa qui sait ça pour peut-être ouana y'a mon gars lobi y'a li pour y'a au gobe dans mon programme y'a mon gars bien y'a li état d'esprit oh eh y'a li mon limo y'a mon gars y'a li le côté pour ça mon sal à l'obac y'a mon état de si je comprends bien honorable Mukebayi olingo koyebi sanga ke gentilingo bila depuis azali wana sali musala malonga te et le côté na yebisu yo ma papa ma dofolo eh et le côté matiti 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 et sika oba union européenne sali boulo matiti ya monene na kinkole nzere kangama bagba pon o yala ki wana pona kole ke ko senga be koto tuku motoba ya pamba ya dollars 60,000 dollars ba pesa mbongo wana te lelo bagba wana kufa nyoso matiti yo ya kisasa mwa ndambo balokotaka bakoma okenda ko bwaka yango na mabulu ya ba erosion na butu balota matiti na bango na moite po bomona te sika bakobwaka yango tuna ningo bya bwaka ka yango wapi yali mami na o etali misolo ya mboka misolo yengumba kisasa misolo wana banda akuta yango amatisi te tala na gouvernement santande la matisi misolo nengumba kisasa otunibe babisi yo covid te covid moto akolia mbongo po mbongo matate DG ka moto asenga kongola mbongo bakamata na sima DG ka basaki eloko moko logamu tobele logamu te balongo le logamu yango le bakomisi yango digital mobe ko lobite DG kaka moto ali na ndingisa ya kokongola mbongo taxe za impo digital e uti wapi tale ngumba kisasa nenge ko kokumba toyoki ye lobi kuna ako beta tolo abi na tie minda na kisata tato tie minda na kisasa na kama ma tie mo be éclairage babenga ka yango ko tali français babenga yango ko tali français entretien opération de routine. Mwinda nanda kona yo eziki ozui mwinda monsusu otie wanande mosala. Mais atie quand même mwinda monsusu. Sika eloko zali ya motu ya botu na ngobila, il a combien d'ampoules en stock? Esengere za na kama na koto ya bampoule. Poso ko moko eziki bazongisi na stock okona botu na eso kwaza ngo ata moko. Wane zali entretien okoko tie na bilan te et sika okuta ki mwinda eziki ozui otie mwinda. Ou on côté un bilatère, c'est un entretien. Na mandat mon bima mi bumi tano yebi sangai. Yo banjo ko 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 ko. Metomoni ache na balabala. Zela na poubelle ya. Zela na ko ya no la. Na na mandat mon bima ya mi bumi tano. Yo banjo ko te ampoule mbabon. Atam bala zomit. Mbanyo so te ampoule bilan. O te ampoule bilan. Nde bongo. Oko bananga te batie biloko ya kisasa bopeto. Ya koloko tamatite. Batie lui yango ben na boulevard. Na selemba omoni yango na changu omoni yango changement de mentalité ba kongolais omoni yango pesika ayaki na biloko mosusu ayaki ya kausu ya sachet e kokite aye uza biloko moko lokwa ba boîte aux lettres te wa tena buva eh lokwa pesa ko boka mikanda poka na poste honorable Mukebayi kone loko nini wana honorable Mukebayi ndima muninga tangwa zana na boko ba kondima moto so kwa sema ozela kufa poka na flera mbindo ba kondima moto so sema sala oye mune na miso so moto sema sala so oyanga oyanga nyango bato ko zomela uti ya sali musala te asali ata musala Mukebayi so ki lelo ba pesu yo ville province ya Kinshasa o gere ngo esko ko gere ngo na o gere ngo bien motu na yo zo tuna ngai lokola te ngai pa ina lia wa kelasi na kendaki ya pamba Musa nyoso na saya mopanzi sangolo na komi motinda meza ya pamba na yekoli ndenge ya ko kamba lokole ngumba kisasa te mama kela nyoso na sali ngai mo na saya musa ya mopanzi sangolo mibutu ki baina koleka na yekoli ming lelo na ali motinda mina ko mona ndenge kisasa za ko kenda mama yo banzi se gasiga lelo soko esengite biso to kamba ngumba kisasa to kumba ngoli biso te to na makanisi ebele ya kosakana te na pesa oka kanda kisa moko matakambo eteli milanga ya kausu. Milanga kausu etondi na kisasa kule. Na kende kota na limete na kuti batu bana mwa ba izini na bango.
bakamataka ba milangi ya kausuana na ba bidon ba bongoli yango ba baloli yango ba sali bo tobenga ka PVC ba tuyo otuni moto wana ba bi ba company wana na limité koza motoba to mwambe otuni ye moi ici na bino ya moko yo boni abina yo $12,000 obisoko to lingi to sala te o somba ya sika oko somba ngona boni abi $50,000 na mbongo ekota na ngumba kisasa soko zuba izine wana mwambe osombeli bango masini moko moko na bango opesi bango na nyongo bando zongisa bula matari mbongo mama tala ndenge kofuta kisasa yali boso milenga ka uswe ko sila nganzela po babando lokota yango lokola yango bila sa babandi ko sala ngona oke plast tango ba koma ba kompanye bele ba bando lokota ekosila difuta yali boso difuta ya mibale ba ba izine wana eko ya minene eko pesa bana kisasa misala pe engumba ya kisasa ko bungisa loko te ko mbongo to sombeli bango masini ba kozongisa ka yango male maembe sima ya mibumi tano to zomi mbongo ezongi milenga ka uswe sili izine ye monene bana kisasa bazumi misala na pesi yo mwa likanisi moko na mayele oyo to sito lambi na moto pona kosala pona kisasa wane za mayele oyo tango honorable Mike Mukeba ya kozala gouverneur ya Kinshasa tozongela hey, mikombo za gouverneur ya lipasi biso lingomba na biso baya kolobate ndimi ngombe za lipasi te pasi na boye lingomba na biso ya ensemble na asame professeur kisasa twali bato misato bati na misato na gogo beta tolo tete bati anga gouverneur bato bazali na makoki ya kozwa Libonga ya gouverneur yengumba kisasa ebande kwa IDPS. Merci Bayali zomi na mibale sur 48 députés provinciaux. Bayali zomi na mibale. Et pesa mi na bango. Mba mosu na mitu na kabanda kalawo anati doba kozani po bazo ngumba kisasa. Bayali zomi na mibale 12 sur 48. Sengeli bazo yango ngonge koki bazo yango. Et ali pona ya bango, bango bat bayali ebele na kati ya assemblée provinciale. Honorable Maki Mukebayi, tout ça c'est ma yangonga. Tout ça c'est ngela likambo etali lisusu utaki oloba awa ya ba mama ya zandu. Ba mama zandu balela ki mingi na micro ya Rolina weza sur terrain. Oyebi biso bien awa na kin ba tout mususu baliaka na tour du jour. Et belé bazu ba nyongo ka tour. Et toliaka na tour du jour. Ba ba kongomani ba na kisasa baliaka na tour du jour. Mais likambo wana ya zandu honorable depuis ba lobi ke bazo bomusa zandu. Ti lelo ba mama na bazali kone. Zandu eloko eyalite. Na sesu eleki moninga nangai motinda mi ya kalamu ya IDPS jeri di kala ayebi saki golden boy senga konta epai ya ngobila tele lo konta wana eyate zando eyalite elo kwalite mais bozomo ate bozali ko faire souffrir population bateka ah obongoli ozolo bananga na kumisa ngobila siko obi boza ko nyokola ngobila moto ko nyokola ngai te ngobila ah mama ngobila moto ako nyokola yo oboyi ko micha na kati likamunga na ako telimela yango wana banda e banda oyebite na bundi makazi pona likambo wana na kenda te to tambola na ba mama na batata azando ba beta biso milinga pilipili oyebi yango banda likambo wana e banda bato ba cholanga e baloba a monte a mabe po ngobila ya lokwa ba ba témoin de Jova moi ba témoin de Jova mikanda na bango ya ka ba kana na oki bien te honorable ta la caméra ayi lokwa témoin de Jova ba témoin de Jova na mikanda bango bazaka kana ba ba photo ya kitoko mona moto akoti do boko na kati ya monoko ntambwe na paradiso ntambwe ako swa yete siko ngobila ya ya kana ba market tango na bandiko tema ya kambo zando ba ye ba tie market ba to bimo keba ya moto mabe moto ya mabe tala moninga ngo tongelo kito eloko ba ko tonga ezana mokanda te ba tie na photo boko ba ko tonga yango telelo donc yango siko ba mo ba pe sur raison lelo ngana na posa ya kozwa lokumu te nana posa kisa se bongwana nana posa te batwa kisanga olobaka ya solo wana iseleki nana posa te kisa sa e bongwana kotia ba ba ko kambalelo pembeni po bango batwa mi kisa sa na libulu ba ko yeba koluka maele po na kobimisa yango na kati te singeli batu ya sika ba ya ba bimisa kisa sa na libulu wa merci beaucoup honorable to mona ki ba mama ba kombo la kananzila precisément na pouvoir masolombo ka kanzeza ka toujours na terrain ekuta ina ba mama na bazali kolela makasi in année 3 mois un pays oh ba ko komba na kini bopeto na kishasa na kini bopeto na bouva na futa mité yo kangai honorable Mike Mukeba yo moto ko bisanganga na yebito yoki omoni bo konja ngobila bacha na nobilili totala ba mama na nde bazali kolela précisément ba kenda ki kutu na ministère ya finance pona kolela yesu ce pas ministre ata ila bango likamo na bango omoni
si biso kala monte mama be bo wapi di mo mpeye dima ba futa ngate na posa mbona nga na se musa nga ba pesa ante basi pe basi bo peto ba eko cha mbona nga ba pesite ba pe mbona nga se to ko peta mama ko Mulanda masulu ya mboka masulu ya mboka Tozo mwona na bilili, honorable ozo mwona deja bilili, ba mama o ba kombo la kananzela, ba lela ki mingi na mikro ya Rolina Wez, inane 3 mwa mpeye, ba zaliko lela. Oyo ba kombo la kananzela ka na boulevard, ah, honorable mkebaye. Maka mwabu, toke na ngoti wapi. Yo moto ye bisi ngayi, tuna ningo bila. Oko tuna ngayi ye moto wako kamba. Kende kwe bisi ye ba mama wana, ba li ba toton koni, yoko sese bango mosala, bako futa mate. Siko yobina na mwabu mwima ya sanza misato. Bukambi yango bila yango. Kenda ko tuna e? Wana ali motuna na ngai te? Wana motuna yango bila. Kenda ko luka e? Luka ni ye. Awa wana na nini na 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 hôtel de ville. Mais linga pe répondre na ba media te, c'est comme ça. Anga ko yano la te? Aki ma media makasi. Ah, wana tali e, ayebite bukambi ne ali mabe. Ana bi yana ko pesa binote, ami bombi. Ngana o sa boni. Bo e bisango ba ki sa sa tali ngi ko yano la binote. Nganité. Merci beaucoup. Baba Kaimbadi. Les lots de na bilili, ba député national, ba député provincial, ba zoka ko ko so na mingi mingi kaka pona likamo etali salité bo soto yakin. Yo antali député, député bi honorable. Ngonungunu ngwetela mola ki makasi. Batinda mi o bali ba député national, bali na ndingisa. Musana bango basala kayango. Na Congo mobimba. Est-ce que moni mabe ba ko ikoloba? Eloko bango balobi moko ya sikialité. Eri makambo yo monaka onga na monaka. Ozo yo ka solo. Na kisasa biskan soko kenda. Wana batali ka makambo etali bosoto. Bo makambo so kisasa eloko ni ya malonga yali. Eloko ya mokele ko makelele bo babengi nuisance sonore. Mobeko yali pekisite batia ka makelele batu banyo kwa makate. Mobeko yali ngobila sa salela yango pona ko kata makelele ka keloko ya pamba ulingo epsa ke depuis azali wana sa eli makambo mobeko te mama ngai moko na vande ya lupango etai na ngai yao babeta mindula wana pokwa so to anwa to sola te na pe makate ba nanga ko tanga kelasi so bazonga po batanga lokasa na bangwa pasi awa waka na tai na bangwa lo mamiao o lupango to tai na Olongwe na baba na ngaya wana bukama okay balabala o elandi na nyangwe bale mokwe yali wana mama kombo na ngon teke na teke ha teke na teke soke bandi mondule mondule kolongwa kuna tena baba lokuna nzoka nde na sima ya teke na teke l'hôpital wa monene ya bana yali kuna pédiatrie de Kalembelembe sima ya teke na teke biloko ya pamba ya kosilisa jantinia sasa li yango L'hôpital ya monene soko makelele wane ko ya tiawa. Ego pimela biso pongi. Ebo ngona sima. Ya nteke na nteke ya liboni. Siko tuna webi nteke na nteke ya li ya nani? Izali ya nani? Ya mama Ida. Ali senatrice. Ali na biro ya sena. Oya li mwasi ya memas matuku. Oya la kantoma ya makamwete misa ya ministre di travail. Ndekolo nteke na nteke. Est-ce que vous avez déjà vu le cas de la vie? Oui, il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu de Babi, ofuta mbongo na nzela ya bangi. Eko mingamu. O, te kozo angonga. Kasi banda kalawa anatangu webagi te. Okofuta bato. Pona niyo banda kote ya ngonga na nzela ya bangi te. Okofu banda mosala wana. Mikolele kaki basali yango pe basilisi yango. Mbongo basengi te banki santali. Atia ni mbongo 31 miya pona kofuta. Banki santali atie mbongo. Le 6 août, mokola motoba ya sanza oyo. Mbongo batye wana kasina ne bimite. Bato ya ministère ya EPST baye kokoma le 10 août pona koloba tete. Bokoma kosala liste. Basi balengeli mbongo nde bokoma kosala liste kalobo sakili liste te.
Kalo bo sa ki di sete. Te na feb na ki sasa. Oyebi te na ki sasa basi ba futa ki bato. Ya te na feb. Na ki sasa. Ba futi surveillant 50 000. Ba futi chef de centre 150 000. Na mbongo ba zwa ke pa abana abe kote privé. 17 000 francs na mwana moko. Siko otan ba koloba. Ba to ki sasa ba ko futa bango mba mousousou. To ba ko futa bango soute. Wana ba koloba ngote ba futi bango banswa na ki sasa. Wana yebani. Wana ba lobite. Tokei. Gentini ngobila djou arrete. Na ye na ebite soki toni mwa ba yebi yango. Ba lobi bete lo nyonso. Ba futa mbongo ba bengi. Ba bengi yango boni. Mbongo ba bengi. Ba bengi fe de bibliothèque. Okingai? Na oki onokabi. Fe de bibliothèque wana ba ete lo yoko futa. Milyon ni motoba. Yango ta fe de bibliothèque ba yoko futa. Yango ne ba futi. 3 millions, iti, Institut de Agoumbi. 6 millions, 675 000 francs congolais, iti Gombi. Talambongo est foutami, frais de bibliothèque. Quand c'est là qu'on a qu'on a moi, et pas y'a qu'on a qu'on a mbongo et frais de bibliothèque. Et là qu'on a sami, mon sal est sami, et banité. Tal est là qu'on a moi, n'a arrêté en Gobila, n'a tombé en Aimoko Charles Mboutamoutou, n'a habité sur Tony Mouba et Biango. Tango ba ko no futa mbongo fait de bibliothèque so ba komi kuna ba ko tiango o ezali mukanda ya banque Bordeaux ba tiango intitulé ya compte combo ya compte tenafep c'est pas possible combo ya compte tenafep mbongo ko kinda yebi sangai mama combo ya compte tenafep zulu asengi belo ko moko alobi bo futa mbongo na banque mokonja mboka pesi mitindo. Tembongo nyo sengeli tuwe bakola nanzea na ngue pae yeko tambola. Mobeko ya mboko yebite motakoke na mobembo na maboko na ye ale kisa 10 mil dolate. Tweni mwa ba yebi yangote. Siko kopi misa 31 milyar de francs kongole. Si mama soko te yango si etondi yao. Bato ba zwa ango na maboko bakota na ngo pepo. Ba pesi ngayi. Tala liboka mbongwa. Pesa ngayi suba mpuluchu ba futa bango yosu pona kye nango. Tango na okoma nango na kananga. Ngayi moto na okye nango kananga kasai mobimu. Na djou sou ba to monsou sou na kaboli kaboli yango. Honorable likambo oyo ya bansene bazali kolela mingi ba bosana kite ko lekana masolo ya mboka ozo ka deja bilili ba mama bazali kolela mingi ba bi mama Frida ina nemo bi mato tangisi lelo ministre ya koloba ke no il faut bokene retraite na refuta bino $2000 $2000 okutu ba monite plus congélateur. Ba moni yango te ba pesi bango yango. Alobi ba moni yango te. Tozaki na bango na terrain ba bi a proposer bango mbongo wana pe fwe kota na compte courant koto pesa bino mbongo wana. Soko mbongo wana ba kozo yango ya 2500. 2500 honorable na congélateur. Toke no malembe. Ba futaka moto mbongo ya retraite ba futaka yango nene. Ba kotala ndenge ba li futa na yo nde ba sali retraite. Banda bokondi ya kabila yango bato kabila bako taka monoko ya kotia. Banda bokondi ya kabila bafutaka molaki siboni 100000 francs 180000 francs. Sika retraite bako tuangwa. Na mbongo bafutaka bangote. Bokondi ya sikoye ye. Kaka mokolo ane matisa mbongo kaka mokolo ane futa bino retraite na misolo ya sika. Bato ba mona te mokondi mboka seli kambama. Ya monene. Balobi banda mibu tuku misato na mitano depuis 35 ans. Batinda kaisu batla kisina retetete. Na yeko kanisa te mola kisina ngayi ya kelasi ya liboso. Ya premier ane primer. Tele lwa tangisa. Nga nana mibu tuku mitano na mitano. 55 adage. Mon enseignant de premier ane primer enseigne encore. Oko yoka ngayi. Tobwa ki mwa lokolo moko. Na yebite batu bako sepelate. Ba moni te kokite. Kasi tobwa ki lokolo. Toko kenda. Batala ndenge toko sala. Ndenge mokonja mbuka hako kumba. Ndenge yunyo sakezu hako tanga. Toko kenda. Toyebi. Te. Toko kubete lango tolo te. Kasi. Eyali eloko to sali. Oyo mibumi tuku misa tuko leka. Batika lako sala yango te. Batubaye bape kondima. Oyo toko sala. Vraiment, batubaye bape kondima. Oyo batubaye liko sala. Bache deja pa. Meli kamomoko. Oyo toko kaki paretre. Totu na emo kwa yebisa biso. Honorable, yaka mamutu na bulu yeke, likamuka kaya ya loi Noël Chani, eske yopo oza konserna mbeko wane yali malamo te, de père et de mère, yali malamo te,
Ego tambola nzea moko tena makanisha mokonzi ya mboka. Ezali malamu tena ndenge. Boye bite mokonzi ya mboka alubaka yango awa te bandeko na biso ba Kongo ba banyamulenge ba ali ba Kongomani. Bazaba ndeko na biso. Pe ezali pe ya solo ba ali ba Kongomani. Mobeko wana ego kena nzea moko na makanisha mokonzi ya mboka te. Ego kena nzea moko te. Yango wana esengeli kutia yango pembeni. Ego kena nzea moko te. Baturbazo tuna babi ozotele melango bachango pembeni parce que yo ozali est-ce que ozali congolais de père et de mère ou bien ngai nakota ka makambo wana te elo besa biso ka vérité te ngai makambo wana nakota ka te meto e bakaka identité na ona ndeko na ngai mama na ali mwana ya Congo na botami na Congo elo kozali ya motuya lelo to sale la Congo ngai kokota makambo wana omoni te makambo wana e me bibiso na nzaya mabe baninga na biso bala ka lokwa mindele oh, tu es meti. Ba pesi bango na kombo asika, ba kombo ba demi Dakar. Omoni pa imakambo na kombo mabiso, ba kombo ko benga bato ba demi Dakar. Ba bengi bato ba demi Dakar. Omoni pa makambo ya mabiso. Mama keba to keba. Balobi ke osangwe banda, tangwe banda, honorable. Tangela, tangwe banda ka na Rwanda, bato ba batete ko bomisa bato milioni na milioni ya bato. E banda ka boye. Kaka boye e ko kota mike mike na mitema bato. Té mokonzwa bango bali ba kongomani té to dzwa maseti to dzwa pau to papa bango babi makongo to keba mama na kwebisa yo honorable yeno la biso kana mtuna na biso to zokeba mais il paraîtrait que loi wana ba té yango ba donc ba déposer yango po ba épargner Moïse Katumbi pona ko amaka ko mama likambo etali bo kongomani basi ba kata yango to swana ka to bundela ka yango etumba soko bo yebi yango té Banya mulenge bazwaka mon mandoki pona makambo ya bokongomani. Boyebi yango. Na 1997. Ba nyamulenge bazwaka mandoki. Te SD ko za mandoki to ya ko kenda na Sand City, te to ko sukisa na Pretoria, na mobeko likundi oyo ko kamba mboka lelo bakata likambo wana ya nationalité. Ba balingi bakende ko la mwisa milimo. Et à cause de Mobulu et Taliban. Bon, on va dire que la Moussa Mobulu et Taliban. Proposition à Daniel Soukissa. Il y a 500 $. J'espère que vous allez dans la base. Après, c'est une proposition à vous. Je vais vous dire que vous avez pas et Ali Mabé. Et Ali, tu es côté à Moutouya dans notre monde. Oh, on fixe honorable. Un prix. Moutouali dans Moutouya. Ce que tu penses à Kambongo à Libale, Ali est Lembo. Mobeko ekoko kamata te loba mwasi mpona kobala epesa boye. Sika, esika babi, na kisa yabi na kisa na mboka, kama mibale. Na kisa sa, 500. Kama mitano. Sika soi ngai na lobi tete, ngai na pesi, na kisa sa kama misato. Na buki mobeko, yebisa ngai. Soki toyokani. Soko za mbongo, please ubiye mwe ukopesa kaka. Soki ngayi na pesi koleka. Soki nga na pesi koleka. Na buki mobeko. Obeki mobeko, to pesi koleka po lingi mwa sina yo. Te, yango babi, la dot e symbolique. Bako yiko tea yango te, batie motuya, ezaka te. Bako yiko tea motuya te. Pemba monsu, pemba, nako bayi sa mwa, nangape na ibo pesa nge loko te. Po eloko ezali motuya, eloko yali ya, ya tina ya talo na libala. Yali bo lingi ya mwa sina, na mobali. Baki ndo tongo ya bangoli bota babota bana motoko ya pa bana mwana nga nabi tata ngai na moni lo na sengote na biepsi yo yela ngai kaka ndika hein yela ngai abi ndika wapi ndika ototeta kapona papa musuba komo exagerer ba komo senga na ba congélateur na ngona abi donc ko ya motoko ko ya na abi te ngai yela ngai kaka ntaba moko e ali elembo ça dépend aussi ya ba famille e ali elembo e ko ko bate sika batia na kati ya mobeko Motuya, pe motuya ngo ya kokesana. Mwasi ya kisasa za talo koleka. O ye pa boyali matabishi. Ye ba te ye. Ye azali bitula. Ye azali bitula. Ye mbongo moke. Te. Alobeli kama kama dot te. Alobeli pe makama poligami. Donc so su bala ou zali su na kapasite ou bala. Mwasi mususu te. Mwente ke lwa wane zo songe la bino vraiment bino ba honorable bele. Likambo o etali poligami. Yako bala basi mi bale misato mini. Mobeko na biso se pikisa yango. E ali mbali biso te. Na mboka na biso le mariage est monogamique. E ali nde na kosala
bato bako ba basimba ya misato kasi mobeko linga ngote yango mona katena nzela mibeko okoko no bala basimi balete pa bula matai bato akena bala mingi na bokoko so wa sabali mwasi na état civil on se marie une fois soko mota ko bakisa basi yemo kwa mikendeli na bokoko nda bali bango elo komoka sika ali wante le mariage et monogamie au Congo c'est dans les faits dans la pratique nde biso to okenda ko bala basi misato mingi bula matai abali sa moto mba mini te yo moni ape pa imbula matai l'état civil basi moto balati si pete mini lati ya kambala moko mbala moko et pa na biso libali ali mwasi moko na mobali moko. Merci beaucoup, honorable. Mibali le quoi, bah le coso bino bobakate. Le quoi qui est biso mibali, honorable. Biso mibali le quoi, le coso bino bobakate, ton d'agate. Bah moso moi botuna rabiso yango bino bolukagate. Merci beaucoup, honorable. Moi le lobano ya souka. Biso moko pe, le quoi tolukagate ye bakate. Ah oui, bien que vous avez été bino mobile bolukagate. Soko to ye bakambe to sito zo ango to zo ki to pemi to bandi. Soko de chaka la pemi. Moi le lobano ya souka to zo ngana sujet na biso ya gestion ya ville province de Kinshasa. Moi le lobano ya souka to conclure émission na biso honorable Mukebayi. Réalité ngonga ekoki pote kisase ebongwana ngonga ekoki bakondi o bakukamba konja mboka ati aliso na kisasa kisasa ekota mbongwana pote bana kisasa basepela ndenge mukonja mboka akosala na gouvernement central et ça mapé na gouvernement provincial oyeko yasimba yango wana na senga. Merci beaucoup Balandia Mission Masolo Yamboka Wanezaki honorable Mike Mukebayi azaka toujours là pour na ko répondre na ba invitation na biso pour na ko pesa bino yususu babiyano na mituna bo pesa kae boki moko ndanga lobi likambo etali ville province de Kinshasa a pesi point de vue na epe concernant makambo d'autres a pesi point de vue na epe concernant ya loi o ya Noel Chani. Masolo Yamboka azaka toujours na terrain ezaka musala bino bo pesanga nazaka na musala mususu te na pesi merci mingi na Hervé Lola Wazaki sima ya caméra. Merci mingina Nouveau Congo Télévision. Soki bolimbo landaka masolo mboka bolanda ngo chaque 22h30 na Nouveau Congo Télévision. Pona lelo to soki awa, hein? To soki. Merci. Bolanda masolo ya mboka, masolo ya mboka.